Likolo ya bopeto ngai nazosala, tata Bumba, batata na biso Jekoko, eh? Na part na ngai oyo nzoto eza mabele, bokomi ofunda ngai. Nakoloba bo mpo eza makambo ya politike, eza leta, ezali bino. Moto epela. Epela. Awa epa na ngai, botala nde nazotumba awa. Awa epa na nga nazotumba matiti awa. Awa na lopango oyo natumbi susu matiti awa. Donc awa balingi salite ezala, donc nga nde natiaka bopeto awa, esalaka bango mpasi mpo baza na mposa atterrissage na bakadia pembe ezala awa. Ngai mpe nazotumba, nalingi bopeto. Kasi awa na mboka oyo songolo pakala basangani, problème na bango ezali fulu oyo ezala, bango bakontinue kobwaka matiti ezowuta awa na ndako oyo. Kasi mutu na mutu, leti ngai matiti na ngai nasukisa yango na ndako, mai bango matiti na bango bayaka kobwaka awa. Awa eza terrain ya bato ya ndeko moko aza na Kinshasa, donc baza kotielake mikumba. Epai na ngai batiaka mikumba awa mpe su baye kotia mikumba. Ndenge ngai nasalaka na kombi, natie awa bopeto, natie awa bopeto, ezotungisa bango. Bana Kongo, bino mo bomona. Ne peut pas arriver au Congo, je ne mange pas dans les poubelles, il n'y a rien. Na poubelle eza na eloko te. Bino batufi ya Macron na lisanga na bino, boza na esika ya kozwa lisusu eza te. Boyokana lisolo te na Kamfufu, bazoluka diama, diama elimwe. Epai ya bapoubelle, bajezabel, barebele, bozwaka bango wapi? Bozwaka baoyo ya biso ti bosali bango barebele ti ekasi Abel, Moto ya bilanga, Eza biso banzete nini oyo Kongo azangi? Oyo tufi ya mako oza nango, oza ta na nzete ya manga te, oza ta na nzete ya avocat te, Toza nyonso zuwa, boza na eloko lisusu ya kozwa te epai ya moyindo, epai ya Jezabel, epai ya poubelle. Yango bakoko mpe bakokololo na biso babenga bino mpe fulu. Boza bafulu ko mundele ngulu. Oyebi mundele ngulu te? Ngulu, parce que baza bakitani na biso, baza na nguya ya mokeleke te oyo ya biso, Yango babengi ngulu, Bana imbwa, pourquoi batie Kin la belle, Kinshasa la belle, pourquoi? Donc bango ekomi fulu eza ya bango, donc nasimba te, natika yango wana. Je voulais dire à Bertrand que je t'ai déjà dit ça en off. Si tu veux combattre pour l'Afrique, ne compte pas sur les Africains. J'ai toujours dit ça. Je t'ai toujours dit que pour combattre pour l'Afrique, il faut compter sur le vrai Dieu. Il y a longtemps que je dis ça, tu me dis, président, je t'ai toujours dit ça. Parce que les Africains se sont organisés. Une bonne partie des Africains est organisée pour que l'Afrique ne bouge pas. Botalaka, tosambelaka te. Ere moso otali na vérité, to baaventurier. Ntango nyonso bazwaka oyo ya bango, bakombi bake kotiela moto ya bato avandaka mpe na Kinshasa en face, eh? Batiki yango, soki mopepe ye epanzani bisika biso, eh? Ngai nakozwa, nakombi bisika biso, nake natumbi na wana, eh? Babeti kinzonzi na basongolo pakala, eh? Mpo na makambo oyo ya bopeto, donc balingi kaka basalaka kikadia mpemba na bango, baincartation na bango, bacora te na bango, mpo na mabele oyo ekende liboso te. Mabele oyo tokuta yango luvunu. Tata asi akitisa nguya awa. Ndenge tozoloba awa, mokili esi ebaluka. Mabe ekoma malamu, malamu ekoma mabe. Moyindo asosolaka te. Bofungwama, bososola. Bakangaka mopepe te, eh? Bosolo okokanga ngo ndenge nini? Solo kitoko, tozalaka malamu, toyanda okima bakunde ebembe, eh? Bahôpital ezalaki te. Yo okimaka kunda ebembe te? Yo soki okimaka kunda te, tuna mama na yo, akoyebisa yo akimaka kunda ebembe. Pourquoi? Po tozalaki kokufa te, toyebaki liwa te na lolenge bayelami na esprit de mort. Tufi, tala, nalobi mingi, eh? Na nganzi, kasi boyeba yango, bofuta nyonso. Toza na mai, mopepe, moto, mabanga, toza na mabele, Nyonso eza kati na biso. Bokoyukuzana, bokosantabala. So mpe bolingi bomela mai ya malili, bomela yango, tembe esila bino ngo. Ere moko botalaka, tosambelaka te. Ere moko so otali na vérité, to baaventurier. Banga ekoyoka moto, mai, mopepe, mabele, mokonzi. Mais pourquoi mon père et ma mère sont mes parents? Mbote na biso, ezanga bino ma mikelamu. A bandeko, nabanzi bwa malamu, mpo nga na malamu makasi, ebende kutu pete. Bandeko, nayebisi bino, il faut mpenza bokoko na biso eko bozonga na esika. Bandeko oyo bakangaka bango, batiaka bango na bacachot, mpo cachot esalami na misu na biso ya makala, esalami na misu na biso. Soki batikaka kivoleur te, eza mpo molimo ya bato oyo bamemela biso cachot nde basala oyo ezali kivoleur, mpe babombaka bango kuna. Mpo ngai oyo nakoti kutu cachot te, kasi nganzi moko epesi ngai namata moto, emata moto milinga, eh? Mpo na bopeto ya biso, mpo na bolamu ya moyindo. Ah, ndeko na ngai, yango baloba, eh? Moto ya pasi, mozwi ya pasi ayebaka pasi ya baninga. Baza baninga na ngai te, baoyo bazala kaka bango mpe bazali mpe bakozalaka par rapport te, kaka nzinga, kaka kimpavita, kaka makeba, kaka mafuta, kaka kimbangu. Banyokwamaki, eh? Mpo na bato ya mokili oyo, bango bazongelaka mokili mpo basala bango malamu, mpo basalelaka bango malamu. Kasi bato wana baza batraître, batsora te, bana imbwa ya bambwa, bamacron tufi. Bandeko, bolingi boyeba ntina oyo ngai nakendelaki commune? Nakolakisa bino bavideo, bokomona ntina. Ezali kaka mpo na bopeto ya mama Kongo. Bandeko ya Kongo dia Totila, moto azosala mosala na ye. Matondo mingi na bandeko bobengaki mpe bododokolo mingi, bolimbisi na baoyo nayambaki te. Bandeko, nakomaki kutu na ntan na ngonga, bato baobetaka mabaku bisika nazali ya kotiaka likasa, mpo bayeba ke toza na ngonga ya kolobaloba te, Ya kosala nzoto eza mabele. Bandeko, botala makambo oyo ngai oyo bino nakutani na yango, oyo nalobaka, eh? Tata Bumba, eh? Eloko nini bozozela mpo botalisa baoyo ya bino, Biso baoyo tozali prête. Boloba, moto na moto tia bopeto epai na ye. Oyo atie bopeto te, eh? Azali na mbano na ye. Nini bozozela boloba yango, Nalingaka koko na biso ya lisano oyo babengi Jekoko, eh? Koko eza wana, Ozala te, naza kuna te, mpo bato ya mokili balingaka bato oyo baza na esika nde bakobanda koya kobetela bango maboko, bamatérialiste. Biso toza na poso ya moto amilinga, Bandeko ya Kongo dia Totila, yango nga naza koloba, eh? Kino ngai nakomi na ngonga oyo. Ndenge awa bawelisaka, soi-disant ake na la police. Donc lupango na bango yango oyo. Donc Totila, ngai oyo lupango yango oyo nake samba, juste mpo nasalaka propriété, nakombaka, natumbi awa, natumbi awa. Donc tune tune ko. Donc la police ebengi nga. Oyo eza route de Matadi. Nga wana auti kokita na ye awa lisusu. Donc voilà. Bozomona bokoyeba kaka ntina oyo nga nazaleli. Eza juste mpo na bandaki kokomba, nakombaka libanda ndenge natumbaka, nasangisaka bamatiti, donc yango voilà. Oyo bato basangani na butu bakoki te, bayebi ke basalaka baincartation na mamatiti wana, bafu lu eh? Yango makambo eza kose passe eh? Kozanga koyeba eza liwa ya ndambo, Tozali biso moko te na mokili, tozali mingi. Mabele mokonzi, nzoto eza mabele to. Esengeli moto nyonso telema, moto nyonso aza na mabele ya mama Kongo, aza na nzoto. Biso nyonso totya bopeto na biso ndenge tozalaki kala, Tolanda te badiblabla, eh? Oyo batufi ya bamacron na lisanga na bango, eh? Bamemela bato lokola bayaki lokola na bamituka ekebanda kolongola bafulu na bango, eh? Na nsima na yango baye kosundola mabele ya mama Kongo. Ngai nakoti na bureau mpo na poubelle. Donc bapoubelle ezala nango na mabele ya Kongo. Soki bango bakombi te, donc yo okoki kokomba te. Donc problème yango wana. E esengeli kaka soi disant l'État, mais entre temps tolobaka l'État yango mpe eza biso. Donc esali nga mpasi mingi bandeko, po eza makambo ya molimo, makambo ya bafulu wana, makambo ya bafulu wana boyeba, nazoyebisa bino eza makambo ya molimo, mais fulu fo esila. Donc basali nyonso bafaire taire ngai po bopeto ezozala na veni. Nasali 3 ans, basala nanu ngai oyo basali ngai te, mais ba se parvenir basala bakinzonzi bango nyonso na mwa keke bato, mais Nzambe apuntule ndako bozwa lokumu na veni. Bato malamu bazangaka te, bamosusu basepeli te mpo ngam nakombaka sino te basashe ngai ezala na veni, parce que baveni nyonso ya Kinshasa, ya Congo, ya baprovince mingi eza na basashe, mais aveni na biso bandeko 3 ans yango oyo na ndambo naokota nakota ezala na basashe te, mpo tosalaka nyonso tolongolaka. Soki nazongi nakolakisa bino mpe na video nde lokola basalaka baécartation na bafulu wana, ngai nazotumba, nazoboya ezala e balukeli nga makambo e na basoldat oyo nga namonaki bango na bafille wana na bamama na bango nde bavandaka basololaka, baye okreele ngai mpo bakanga nga mpo nafuta mbongo. Mpona nini? Nautaka États-Unis na dépense. En tout cas nakoloba gouvernement te, naloba gouvernement te mpo bayebi makambo oyo ese elo te, mais oyo aza mama Kongo, nasika mabele ya États-Unis mpona ya mpona bapapier batya bacouleur te, nasalaka te biloko na ngai oyo naya nango yango natekaka, natekaka Mpe oyo amoniki aza malamu, abanzi abi te oyo aza mama Kongo, na mesombeli ata mai nazwaka, po biso mpe topesaka. Kasi politike bomomona masonge na bino ndenge ememi mabele na biso ya Kongo. Donc esengeli balianga kaka mbongo, kasi mbongo eza moto, moto aolianga aza te. Mabele ya Kongo ezonga malamu, topusana likambo te ngo. Je voudrais dire à Bertrand que je t'ai déjà dit ça en off. Si tu veux combattre pour l'Afrique, ne compte pas sur les Africains. J'ai toujours dit ça. Je t'ai toujours dit que pour combattre pour l'Afrique, il faut compter sur le vrai Dieu. Il y a longtemps que je dis ça, tu me dis, président, je t'ai toujours dit ça. Parce que les Africains se sont organisés. Une bonne partie des Africains est organisée pour que l'Afrique ne bouge pas. Ils sont des millions d'Africains qui travaillent contre l'Afrique. Ça commence depuis les familles les plus, le niveau le plus bas des familles, en passant par les ethnies, les tribus. Ça continue avec des présidents, des groupes d'intellectuels entre guillemets, des pasteurs, des imams, des chefs traditionnels. C'est une organisation holistiquement organisée qui a pour mission de travailler contre l'Afrique. Les Africains travaillent contre l'Afrique et ils le font en connaissance de cause. Ce n'est pas une aliénation. En connaissance de cause. Ce sont des choix objectifs qu'ils ont faits. Leurs intérêts les amènent à faire ça. Ils le font en connaissance de cause. Ce sont des Occidentaux à la peau noire. Et ça ramène le débat sur la table, le vrai débat. Qui est africain et qui ne l'est pas. Heure moko botalaka tosambelaka te. Heure moko soki otali na verite toi ba aventurier. Bakoko na biso bazalaki na bakombo na maboko mpo kasi ekweya te bakombi. Toyebi babengaki mboka oyo nini? Pourquoi batie Kin la belle, Kinshasa la belle? Pourquoi? Botala video oyo. Comment se passe ta vie au Congo-Kinshasa, mon ami? Je ne peux pas arriver au Congo, je ne mange pas dans les poubelles, il n'y a rien à manger, aidez-moi. Na poubelle eza na eloko te bino batufi ya Macron na lisanga na bino boza na esika ya kozwa lisusu eza te. Boyokana lisolo te na kamfufu bazoluka diama diama elimwe. Eh. Epai ya ba poubelle, ba Jezabel, ba rebelle bozwaka bango wapi? Bozwaka ba oyo ya biso ti bosali bango ba rebelle ti. Ikasi. Abel. Muta bilanga. Eza biso. Ba nzete nini oyo Congo azangi? Oyo yo tufi ya mako oza nango oza ata na nzete ya manga te. Oza ata na nzete ya avocat te. Toza nyonso. Zuwa. Boza na eloko lisusu ya kozwa te. Epai ya moyindo, epai ya Jezabel, epai ya poubelle. Yango bakoko pe bakokololo na biso. Babenga bino pe fulu. Boza ba fulu ko, mundele ngulu. Oyebi mundele ngulu te? Ngulu. Parce que baza bakitani na biso, baza na nguya ya mokelekete oyo ya biso. Yango babengi ngulu. Bana imbwa. Ba traître. Bokosambwa bokomona nguba bokododa. Bokanisaka soso ezali France 24 tufi, eh? Jésus-Christ tufi akufaki na 33 ans, si akufi ti. 0033 si akufi te. Lokola bino bokotisa esprit de mort lokola ya libela, eh? Botalisaka bango te botuta tolo ke ezalaka te esprit de mort parce que esprit vivifie lokola bolobaka yango te libela na bino. Nzete bamatelaka yango batitelaka. Mais pourquoi? Bokufi libela. Yango pe bandeko bozomona na diblabla babeta kodia. Tango kaka nde nayebisaki bino Ancien Testament ezali ba musulmans. Elongo ba travailler na bango parce que baza bango nyonso elongo. E yango totalisaka bino pe créant l'homme ezali kodia ya ndenge basanganaki. Ndenge basanganaki wana na conférence de Berlin. Contre yo moyindo. Pe tango ba arabe balongwe ozomona Satan de tufi. Ba musulman, ba musulman ko bongo Moïse eza kombo ya ba européen te? Voilà bandeko. Tango ba musulman balongwe. Jésus tufi, donc Moïse alongwe Ancien Testament, Jésus tufi ayekoya. Nde tozoko boloba na bino. Baye na miso na bino bozomona pe bazo continuer makambo yango mais bazotia bino musika na Zoom. Mais nyonso ezali oza moyindo ndoyi ya moi. Oza nango nyonso. Ozali na pema, oza mopepe, eza na yo. Bataliso musika to Nzambe ye wana yo moko ya moto Nzambe. Donc bango ekomi fulu eza ya bango. Donc nasimba te natika yango wana. Tongo bango bazoloba poubelle. Hein? Sili ya mwindu ya kitoko. Sili ya mwindu ya kitoko ezali kodia. Po biso nde bakolo mabele, suki ezali antenne, suki ezali nyoka, suki ezali zamba, suki ezali nkasa, ezali kilikili. Okomona batie pe na kodia Jezabel. Hein? Ezali biso. Babengaki Kinshasa la belle. Jezabel oyo babenga ezali biso bandeko, bosokanisa nini? Lelo bakobenga sikoyo Kinshasa nini? Hein? Ata bino moko. Hein? Mon père, ma mère sont mes parents, mais pourquoi? Bandeko boyoki nyonso. Ntina bakangelaki ngai yango wana, mpe na suka na yango, yambo namona bango oyo ndenge natalisaki bino na video, ngambu na ngai ekoma mpo awuta Etats-Unis. Nzoka ndenge nakendaki na ngai mission ya bakoko mpe bakokololo na ngai. Esengo na bino, boloba na monoko na bino bamissionnaire, bozoyoka mpe bamissionnaire baye mission na bamboka na biso. Kasi komona mama Ekelamu akendaki, azongi na mabele na ye, eh? Ekomi kotuka bato na molimo, bacora te, basangani, Kobeta kinzonzi. Bandeko, na komini kuna, moto akenda kofunda ngai, bake pakala-pakala na bakoko koko akoki esamba na komini na bapolisier wana oyo ngai namonaki bango awa epa na bango. Basala soki trois fois namona bango awa. Na bajour mosusu ngai nazalaka nanga concentré, nazalaka te. Namona bango bazalaki lulupa, bango nyonso contre ngai, baplanifiaki contre nga. Lokola esinga nazoloba bango farafara na kati ya commune na bango ke tout est planifié. Nasali bino nini, eh? Nauta États-Unis kala, nazonga mabele na nga kaka yango. Bandeko ya Kongo dia Totila, Tala réputation, auta kaka États-Unis, faut tolela ye, Mpo na nini batikaka fulu liboso, bakombaka te, mopepe ememi tie epa na biso? Botala kutu bandeko, nakomi ntina 17 heures, mais botala, eh? Botala oyo eza nzika na kasa ye soki akombi. Omoni makambo nalobelaka bino liboso ya lupangu na ngai. Omoni, eza kutu butu, liboso ya lupangu na ngai eza makasa ya safu euti epa na bango. Mais botala epa na bango, moni oyo eza kaka bapreuve nazozwa. Oyo makasa safu, eza makasa manga te, yango makasa ya safu. Nga nzete ya manga na ngai yango oyo, bino mo bomoni. Tala, makasa eza te. Nzete na ngai moko eza epa na nga, ma makasa eza te. Nzete na nga moko, makasa manga eza te. Oyo eza butu, eh? Mais botala oyo ezali ya bato oyo bazoluka makambo, makasa na bango liboso ya ndako na nga. Sikoyo ngai mosala na ngai, nasalaka nini? Nazwaka kaka na ketumba. Sikoyo bango basalaka nini? Batiki yango mpo eya kokotela bato. Makasa oyo nyonso omoni, batumbaka te, batiki yango mpo eyeba pembeni ya bato na bandako ya bato. Mais ngai mosala na kaka kotumba, nazwi yango naketumba. Mais botala comment fait-il, makasa ya bato mosusu ya safu ya bango. Bozomona bandeko, eza ya manga te. Na nzete ya manga na ngai, ngai moko mokolo place manga ekwei te. Bozomona kisuspect, bozomona kikadia mpemba. Bandeko, oyo eza na nzela, na nzela. Botala, eza kutu te. Ngai na ye awa mosala kotumba, nayesala nini? Natumbi. Bomoni ti heure oyo na butu. Mpo na nini? Tolingi bopeto. Ngai moko nzeta manga, mais makasi eza te. Oyo koloko te. Kasi Nkolo akobozwa lokumu mpeve ya baoyo babengaki nde Nzambe apungu tulenda Kongo mokali nzakoma nzapa mungu baba. Boyebi bandeko, nakutana na makambo okilikili, Bokende likolo, bokita na se, bokende na loboka mama, eh? To na loboka tata, bokosuka kaka na nkata. Tout chemin ne mène plus encore à Rome. Bandeko, nakotala epai na ngai, nakuti toilette na ngai ba nini, dalle na nga etondi na babiloko ya kilikili. Et puis bato yango bake kosambisa nga. Bandeko, ntina moment actuel baza na toilette te, mais quartier mobimba baza na toilette. Donc bakoko batinda nga kaka pamba na Bakongo koto nga nazali, baza na toilette te, basali douche même pas à peine. Na koloba okanga nazoloba, Soni. Mais baza na toilette te, babande kozwa banini na bango, baza kobwaka na dalle na ngai. Yambo ngai nakota, yambo ngai nasisa lopango, naza même na bapreuve ba ezali. Bana oyo baya kolongola yanga basali te, bazokamwa, mais napekisaka bango. Bazaka na système ya kotia mikumba na bango ya malamu te epai ya bato mosusu, kolatisa bato bilamba ya malamu te ya bango, kolatisa epai ya bato oyo ya malamu. Ntango nyonso bazwaka oyo ya bango, bakombi bake kotiela moto ya bato avandaka mpe na Kinshasa. En face, eh? Batiki yango soki mopepe ye epanzani bisika biso, eh? Ngai nakozwa nakombi bisika biso nake natumbi na wana, eh? Babeti kinzonzi na basongolo pakala, eh? Mpo na makambo oyo ya bopeto. Donc balingi kaka basalaka kikadia mpemba na bango, baincartation na bango, bacora te na bango mpo na mabele oyo ekende liboso te. Mabele oyo tokuta yango luvunu, luvunu na beno, Nzete na nzete bayebaka yango na mbuma na yango, eh? Oyo moto aloni yango abukaka, Nzete bamatelaka yango bakitelaka, Kiaku kiaku kiangana kiangana, osopi petrole okofuta petrole. Tata Mpungu Tulendo wasemisa zulu entoto ebimbangi bizulu ebimbangi bintoto yekulu kalunga walungisa mobabio ebabionso. Donc toza na nguya, tata asi akitisa nguya awa ndenge tozoloba awa mokili esi ebaluka mabe ekoma malamu, malamu ekoma mabe, moyindo asosolaka te. Bofungwama, bososola, bakangaka mopepe te, eh? Bosolo okokanga yango ndenge nini? Solo kitoko ntina te, eza na ntina ti, eh? Zero zwa yango, tiango na nsima 1 esali 10, eh, ntina ozwi mpe eloko osombi olie, kasi zwa siko 1 tia na nsima 0 olia nini? Kindobika bokondima te ke Tour de Babel ezala nde Congo. Baminoko combien toza nango awa? Pays nini to ya mindele songolo pakala ezala na minoko oyo biso toza nango? Botalisa ngai mundele nini azwa mundele moko boye batambwisa ye mpo babaka ye kuluzu. Ezali tie na histoire, ezala tie. Me bakosaka bino Jésus tufi azalaka mundele, me bakoko mpe bakokololo na bino bomonaka. Finalement bozali ndenge nini? Bokomilinga te ndenge nini, eh? Bokomilinga ndenge nini? Bolingi mpe koyeba te, boyebi koleka na koyeba. Koyeba na bino boyebi ka ya bato. Nayebi français, eh, oyo ayebi français te. Nayebi anglais, oyo ayebi anglais te. Nayebi portugais, oyo ayebi portugais te. Tufi ya portugais, tufi ya français, tufi ya anglais, eh? Ntango toyebisaki bino ke bazalaka barobo, bakufaka na baza deja ya kokufa, bondimaki. Ntango tata Trump ayebisi bino ke o wana robo wana esi azala te, akenda. Ntango bazoloba bino mingi bakenda, me baoloba bino bake sikoyo, eh? Botimba te, bayindo bolamuka, bolongwa na matrice. Awa na Russie oyo ve Lumumba, so otangi awa Patrice Emery Lumumba, okomona na Russie. So ndima te, zela andima te ke bakomi Patrice Emery Lumumba. Zela, zela, omona, tala tshombo na nde etraduire yango mbala moko traduction. Oh là là, yango oyaka bakangi kaka photo, omona Patrice Emery Lumumba. Donc bareconnaître ye grandeur na ye, mais bino Congo bopesa bato valeur. Bokoma kotambola mutu na se chiffre 6, eh? 33. Donc Jésus akufaki na 33 ans, 3 plus 3 égale à 6. Mutu na se bake nango na ndenge wana. Or tozalaka kaka malamu, tozalaka malamu, toyanda kokima bakunde ebembe, eh? Bahôpital ezalaki te. Yo okimaka kunda ebembe te. Yo soki okimaka kunda te, tuna mama na yo akoyebisa yo akimaka kunda ebembe. Pourquoi? Mpo tozalaki kokufa te, toyebaki liwa te na lolenge bayelami na esprit de mort tufi. Tala, nalobi mingi, eh? Na nganzi, kasi boyeba yango, bofuta nyonso, eh, toza na mai, mopepe, moto, mabanga, toza na mabele, Nyonso eza kati na biso. Bokoyukuzo na bokosantabala. So mpe bolingi bomela mai ya malili, bomela yango, tembe esila bino ngo. Kongo, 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 nanko nanko nanko, koko koko koko, kokololo kokololo kokololo, nkolo nkolo nkolo, kokoko kokoko kokoko, kokoriko kokoriko kokoriko, ngo ngo ngo, Kongo dia totila, Kongo dia totila, Kongo dia totila. I say. Sister. OTEP, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.